Nana efie. Mbote Kinshasa, mbote peuple congolais, bisika nyonso bozali. C'est votre humble serviteur Dominique Kandé. Nous sommes venus toujours pour dénoncer et réveiller notre peuple de prendre conscience. Parce que le lot, mboka oyo ezalaki na kati ya mbutu mbutu. Mais dès l'accession à la magistrature suprême ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, makambo lelo ekomi kotambola malamu, espoir ya bacongolais ezongi, parce que on n'avait pas l'espoir. Mais lelo tokolobela des sujets. Premier sujet, tokobeta makambo etali comportement ya bakinois, surtout oyo tobengi bachauffeur. Et deuxième élément, deuxième sujet, tokolobela makambo etali tournant ya chef de l'État na Grand Kasaï. Tokoti directement na sujet na biso du jour, na makambo etali comportement ya bakinois, baoyo tobengi bachauffeur. Pourquoi na République démocratique du Congo, surtout na Kinshasa, période ya bafestivité ya fin d'année, bachauffeur base comportaka mabe, babandi komatisa prix, talo ya transport? Bisika bozalaki kokende 500 francs, batie 2000 francs. Bisika bozalaki kokende 500 francs, batie 1000 francs. Et je me pose la question: nous partons où? Mboka eza ya biso nyonso, pourquoi kosala biloko ya boye? Parce que bato mosusu bakanisi ke non, mpo mboka ekende liboso, esengeli kaka président de la République. Or le pays ne peut pas avancer avec le président de la République. Comme j'ai toujours dit, un seul doigt ne peut jamais faire quelque chose, sauf c'est l'union qui fait la force dans toutes les affaires. Nous tous, nous sommes censés à contribuer pour le développement de notre pays. Bino bato bozalaka bomatisaka biloko parce que na ba fin d'année, na festivité, ozomatisa yango à cause de quoi? Transport ozomatisa yango mpona nini? Ozomatisa transport mpona nini? Est ce que na makambo ya transport etali juste que non, nani, dollar emati? Siko ntango ozozala comportement bongo, ozomatisa transport, eza mpona nini? Après ekotelema mpo banda koloba ke non, président de la République Félix Tshisekedi azosala eloko te. Non, prochainement nakobanga gouverneur ville province ya Kinshasa, mwana mboka Gentiny Ngobila, commandant de la ville province de Kinshasa Sylvano Kasongo, esengeli fimbo ezonga, parce que avec de tels comportements, tozoyeba te tozokende wapi. Ekomi na fin, donc na fin d'année oyo, motu nyonso akobunda mpo ke non, akolesa bana eloko, donc akolesa bana mwa eloko na ndako, bana bafete malamu. Et vous allez constater que bato wana babandi komatisa batransport, c'est comme si l'État n'existe pas. Yango tolobi Sylvano Kasongo azwa responsabilité na ye, Gentiny Ngobila azwa responsabilité na ye. Bato ya bongo bokutana bango na nzela, botia, bopanza baagent na kati ya balabala partout. Bazosala biloko wana mpo banyokola population, peuple congolais. Donc bozonyokola bandeko na bino moko. Après ça, bayokola bake non, Félix azosala eloko te. Yo ntango ozosala biloko wana, conscience na yo ezosala te? Ou bien bayebisi bino ke non, na fin d'année nde bato bazwaka mbongo? Non, esengeli kotika agissement na comportement wana, botika eloko wana. Na même ordre d'idée oyo nazoya mpona makambo etali transport awa, gouvernement afixe baprix ya bachinchard à travers ministère sectoriel ya économie. Mais voilà ce qui se passe: bato balingi Kongo te. Nayebi te ntango ozosala wana mpona nini, parce que lelo Félix Tshisekedi lelo akolongwa na ye, akokende na ye, mais akokelela nzala te, akokelela eloko akolia te, bana na ye bakozanga mbongo solo kofuta classe te, mais bato bakonyokoma eza nde biso bakongomani. Mais pourquoi toujours comporter mabe? Eza na chambre froide moko na Bandal, bazobenga mama poto. Mama Mampasa plutôt, Mama Mapasa na Bandal. Chambre froide wana, parce que l'État congolais, à travers gouvernement, basololaki na baimportateur mpo baconfie bango biloko oyo gouvernement asombi, mpo que non, comme ça que non, bakoka kotekela peuple congolais na prix oyo ministre ya économie atiaki sur les marchés. Mais qu'est-ce qui se passe avec nani, chambre froide oyo tobengi Mama Mapasa? Bato bake mpo basomba biloko, bazoyebisa bato que non, gouvernement apesaki bango seulement 50 cartons, apesaki bango seulement 50 cartons, basi bateki yango, esi esili. E bazongisi prix ya kala ya poisson ya 95 000 wana, bazongisi prix ya kala nyonso wana. Tosi toyebi que non, ezali bamanœuvre moko, biloko moko ezouta na vraiment balaboratoire moko oyo toyebi te, ya molili, mpo que non, banuire, badéstabiliser, babebisa image ya gouvernement, babebisa image ya chef de l'État. Yango nazobenga mwana mboka, donc ministre ya économie, atinda bato na lombango na Bandal, na chambre froide tobengi Mama Mapasa, bakende kosala enquête kuna. Pourquoi biloko ya boye? Motema mabe yango wa nini, hein? Pourquoi kindoki jusqu'à ce niveau, hein? Yokanisi makambo nyonso okosala wana, yokanisi que non, bakobetela maboko na mokili, donc ce n'est pas un problème. Mais que les sanctions divines existent, Dieu te jugera un jour. Comment tu es un chef de l'État qui se bat pour le changement dans le pays, biloko ye, mais yo baconfie biloko na baimportateur, mais yo Mama Mapasa, chambre froide Mama Mapasa oyo, olobi que non, gouvernement epesi 50 cartons, osi oteki yango, esi esili, ozongeli baprix ya kala. C'est du vol. Moto nyonso kozwa message, apartage yango pour que non, même bato baza na gouvernement basaisir message, comme ça bakende kuna. Bato ya bongo, moto ya bongo azosala biloko ya bongo, je ne vois même pas bakende bakamata ye, bakanga ye, batia na prison. Ngai na kosenga même que non, bazwa ye, babeta ata tonga coronavirus, akufa ata na tonga coronavirus, parce qu'on ne peut pas vivre des bêtises pareilles dans un pays où nous voulons que non, qu'il ait le développement. On ne peut pas vivre de telles histoires. Nous disons non et nous disons non. Yango mwana mboka ministre ya économie atinda bainspecteur, atinda, batinda donc service de renseignement, bakokende kodécouvrir makambo nazoloba. Makambo ezosalema na Bandal, eza makambo moko moko ezosalema na pompage, na chambre froide moko boye esalaki oyo batiaki mpo que non, bakongomani basomba biloko na prix oyo elongobani mpo balia, basepela. Basali biloko wana pompage. Yango batinda bato ya service de renseignement, bakokende kokuta makambo nazoloba. Oke batia bato wana maboko, basubir rigueur, basentir que non, on ne peut pas blaguer encore avec l'État congolais. Kindoki yango ya modèle nini, ya motema mabe jusqu'à ce niveau? Yokani soki bayini Félix Tshisekedi, bayini, donc yo kogagner nini, okobénéficie nini? Tu vas bénéficier quoi soki bayini Félix Tshisekedi lelo? Okobénéficie nini? Nous sommes toujours au service de la nation. Toéveiller peuple congolais, toéveiller pe gouvernement, parce que naza déjà na terrain. Oyo nyonso ozosala mabe mpo na action ya gouvernement, action chef de l'État ezala saboté, na kodénonce ye. Makambo ya kobomba lisusu eza te, parce que totikaka na année 2022, esengeli tosunga mokonzi ya mboka. Chacun de nous est responsable. Bisika nyonso ozali, omoni koconstater mabe moko ezosalema, esengeli odénonce yango. Tokoti na dossier, deuxième sujet na biso oyo etali tournoi ya chef de l'État na Grand Kasai. Bakongolais esengeli bayeba boye: bakendaki kodiaboliser chef de l'État même na Kasai, na Grand Kasai, parce qu'il faut que Grand Kasai, le président, il est du Kasai, mais il est le président de la République. Bakendaki kodiaboliser. J'ai vu Jean-Marie Kasamba atindi bato kuna: oh, bato bazokufa na Kasai, nzala eza na Kasai. Mais Jean-Marie Kasamba, ntango bozalaki na Kabila, parce que souffrance ya Kasai ebandi lelo te, souffrance ya Kasai ebandi kala, ya Grand Kasai ebandi kala. Pourquoi? Donc depuis la première République, baboya que non, Kasai ekozala na développé te. Pourquoi? Parce que babiki non, bakasai baza batêtu. À travers ya Patrice Emery Lumumba, ntango asenga indépendance, nde bisika bayina bakasayen, nde bomoni eloko moko ebimaki: non, Kasayen akozwa pouvoir na mboka oyo te. Kasavubu. Na Grand Kasai, eloko moko ya malongo esalema te. Na poko ya Mobutu, na Grand Kasai, eloko moko ya malongo esalama te, parce que juste que non, Bakasaïens baza bateti, esengeli bavivre développement te. Et aussi, na époque ya Laurent Désiré, Bakasaïens basubir baconséquence oyo lisusu. Il n'a jamais eu le développement, malgré même baconjoint bazalaki bagouverneur par-ci par-là, mais bapekisaki bango, batiaki mbongo moko te mpona développement ya Kasai, ya Grand Kasai, batiaki yango te. Ntango même Kabila ye sikoyo, Kabila alobi ke non, pouvoir na ye, bato bazotelemela yango mingi eza Bakasaïens, esengeli Bakasaïens banyokoma na nzala, balalela na nzala, basouffrir, développement moko esalemaka kuna te. Or ntango Kabila azoloba biloko wana, aboyi même ke non, banzela etongama kuna na Grand Kasai, parce que juste Bakasaïens baza batetu, bazotelemela pouvoir na ye. Et vous avez vu, développement esalemi te. Yango bato wana bazoyebisa, bato oyo bazolinga badiaboliser wana, nde nazoyebisa bango ke non, souffrance ya peuple kasaïen ebandi lelo te. Eza bato oyo babandaki déjà kala, oyo bakonzaka mboka oyo, bayina Bakasaïens, baboya Bakasaïens base retrouver, parce que baza bateti. À travers la déclaration ya Lumumba mpona kosenga indépendance, bayina Bakasaïens. Elelo bozozwa makambo nyonso wana depuis la première République, bozolinga botia na moto ya Félix Tshisekedi. C'est-à-dire Félix Tshisekedi esengeli ke non, dans 2 ans, dans 3 ans, esengeli asala nyonso. Non, botika biloko nyonso bozosala wana. Je félicite aujourd'hui les Congolais, ils ont commencé à comprendre que non, Félix Tshisekedi a la volonté, il a le souci, il a l'amour de ce pays. Pourquoi okende kodiaboliser ye? Azokende Kasai te, atiki Bakasaïens bazokufa na nzala. Nalobi yo, Jean-Marie Kasamba, kende otuna Kabila d'abord, otuna Kabila: Kabila, nini esala te ke non, mpo Kasai etongama? Parce que boza na kati ya koyeba makambo wana. Kende otuna Kabila, eza makambo ya lelo te. Bato babandi kosouffrir ntango Félix aye te. Kende otuna Kabila. Kabila boya même ke non, babongisa banzela kuna. Kabila boya, preuve ane ke non, Kananga ezalaka na courant te. Konyokola kaka peuple kasaïen, souci na bino ezalaki bongo. Mais lelo, après avoir kodiaboliser bato, azokende na Kasai te, parce que chef de l'État aza président ya Bakasaïens te, mais le président de la République akomi na Grand Kasai. Et je vois un peu, il y a un peu des gens, des analphabètes, des faibles d'esprit, des idiots même, babanda koloba ke non, pourquoi chef de l'État alobi ke mashi amumenu? Mais mashi amumenu, c'est une expression kasaïenne, c'est une expression kasaïenne. Donc na chaque coin nyonso ya République démocratique du Congo, bato baza na baexpression na bango. Mashi amumenu, c'est une expression kasaïenne qui veut dire boza bandeko na ngai, qui veut dire tout simplement bino boza bandeko na ngai. Et c'est la même chose ntango même akenda na Est, alobaki boza bandeko na ngai. Maintenant ezolinga osalela yango problème, pourquoi? Elingi kotalisa ke non, mashi ya momene lelo elingi kotalisa lisusu nini? Mutu moko, mutu jamais okokende kodiaboliser mutu na kati ya libota na ye. Oyo Bakasamba bazalaki kosala, badiaboliser Félix Tshisekedi, donc epa na bango na Kasai, tokoboya yango te. Il est du Kasai, c'est ce qui veut dire mashi ya momeno. Maintenant bozo, est ce que débat oyo bozoluka wana, mashi ya momeno, eza débat au peuple azozela bino soit déjà baopposant? Et j'ai vite compris que non, l'opposition aujourd'hui, ce n'est pas pour le bien-être de la population congolaise. L'opposition aujourd'hui, c'est pour une tribu, qui est le tribu Luba. C'est ça votre opposition. Non? Et on a encouragé le chef de l'État à continuer toujours la démarche. Na Grand Kassai, à rappeler toujours le peuple la Grand Kassai que non, bozali mashi ya mumenu. Mutu moko aya te adiaboliser bino, mutu moko aya te akabolanga na bino, non. Vous êtes méchant. Problème eza te. Vraiment, c'était juste ça. Toujours au service de la nation. Bo s'abonner massivement na chaîne na biso. Merci beaucoup. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Bonne fête au peuple congolais. Nana efie.